www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto tokotika kaka na poto avec l'ami d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto kembo kembo alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobine la gangolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na ozana kembo. Moi,
topepula moto kwa nini nawazana mesana bongo Zambe Moïse na ngai Zambe na ngai nakozanga mwawe Vamos
Ça va? Me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ah, ton nom me donne, Jésus, la paix de vivre. Ton nom me donne la paix, ton nom me donne la paix, ton nom me donne la paix, Jésus. Nous allons rapidement à la parole de Dieu. Nous lisons. Les enfants de l'orphelinat, dansez. L'orphelinat, c'est de 4 enfants. Oh maman, oh. Papa, chef. Ça vous pas faire ça.
épargnaka biso na badanger. Seigneur ozanza natongoli yo likolo na bato nyonso, natongoli likolo na banzambe nyonso, natongoli na nyonso oyo nakokopesa lokola toli epai ya mwana na ngai oyo akufeli bana ezali ete nzambe akokopermettre eloko moko te kati na bomoi na mwana nzambe kaka mpona kopermettre me nzambe asalaka nyonso na but wana ezali mpona lokumu na ye epui mpona bolamu na biso. Tozomona ke na nsima na Job koperdre bana 10, koperdre bibwele, koperdre bozwi na ye, nzambe a restauré ye, kopesa ye 2 fois plus que tout ce qu'il avait perdu. Mais c'était difficile pour nous comprendre que nzambe a permetaki pasi wana mpona tina kopambola Job. Bible elobi makambo na nzambe eza bolema. Il faut ozala molimo na nzambe mpona comprendre yango. Donc elingi koloba te ke soki pasi eli biso nzambe alingi biso te, nzambe aboyi biso. Aucun parent ne peut aimer le mal de ses enfants, ou aucun parent ne peut souhaiter le mal de ses enfants. Il en est de même de notre Père céleste. Jamais ako souhaiter mabe ya mwana na ye moko. Nzambe pe abomaka te. Alors, soki bakufi, nzambe mutu a permettre à récupérer bango et pas inaye. Ayebi pourquoi il a fait. Si aujourd'hui nous ne pouvons pas comprendre, mais l'obit on comprendre. Parce que moi personnellement, je suis passé par là. Mais lelo nazo komisa nzambe pona nyonso nzambe a permettre ki. Kasi pasi moko ekabola biso na nzambe te, mais pasi etinda biso lisusu kokangama na nzambe koleka. Ce n'est que normal. Mokili baloba ndenge na bango me nzambe nde ayebi solo. Na tango mbula betaki na butu ya mercredi à jeudi. D'ailleurs, mercredi église na biso tokangaki yango culte ezalaki te. C'est-à-dire tozalaki na ba veillée, ba nuit de prière jusqu'au 31 décembre. Donc après le 31, église azalaki na ba programme du soir de mama yaki na kati église kobonde la pona bana na ye kotika bango na maboko na nzambe pona mbula ya sika. Mais ezalaki programme ya église te, ezalaki programme ya ye moko. Donc biso to organisaki programme moko na église te. Soki bato bazoloba motu nyonso azali na liberté ya koloba. Nous sommes dans la démocratie. Chaque personne a la liberté d'expression.
Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, mutu nyonso aza na télévision à TNT, décodeur à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di menanga te, ba Saint Thomas, collègue nanga bodo, yemo a PC la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Binomo Bomoni, collègue Nanga Bodo, a PCLI. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tout ça toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tout ça peine à YouTube live de Boss Brother, mais tout côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, c'est-à-dire que toi na poto, tu kotika kaka na poto avec l'ami d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto, kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tomine la gangolo na hosana, kembo alege mboyo lele, poto na hosana.